moi ça yazo ebisanga yo nga nazo ko tante yo esimba te ala ko vanda kuna et moi ya vanda ko c'est que era lobaki wana pe makanisi pe botaki to buti mwana liboso nano yebelo côté yebi kaka mwana na yemo konga esalanga bobangi na sali nini na kimi na kimbo kate bakufi ko tikala na mwana moko ya pembe esalaka yebinti ya komi de ndeti liboma likula mwasi ndaki na ya ne loko na retraité ya santé benda ya bien. Toutes les personnes que vous allez voir dans cette émission sont des véritables témoins. Elles rendent témoignage de leur propre histoire de famille. Nos histoires sont donc réelles et sont racontées par des vrais témoins. Vous étiez nombreux à regarder l'émission de Papa Kololo, celui dont le frère a eu 5 enfants à son insu avec sa femme. Nous avons réussi à joindre le petit frère pour nous donner sa version de fait. Mesdames et messieurs, voici Zachary Kololo. Na émission oyo toyambaka batu ya lolenge nyonso lokola yonanga batu oyo vi na bango échangeaki mukolo bayebaka sekele moko ya histoire ya famille na bango. Mbote lisusu papa Zachary Kololo. Mbote maman. Toyambaka ndeko na yo papa Kololo na émission oyo le nom dit des familles. Oya yaki koloba na biso ke alimbisa bino, c'est-à-dire yo leki na ye na mwasi na ye oya koma lelo mwasi na yo. Na mukuse yo bimaka na mwasi na ye pe bobotaka bana. Balandi bazota la biso bandima yango te ke papa Kololo alimbisa yo. Yango wana tokozongela lisusu bino balandi na biso avant ya kokota na bozindo ya histoire oyo po opesa version na yo boye banako s'abonner, ko aimer, pe ko partager. Na ko s'abonner et ko permettre biso toye bana ko produire du sous émission oyo pe ko encourager ngai pe équipe na biso mobimba. Papa Zachary Kololo. Oui. Relation nini o tikala nango na ndeko na yo papa Kololo? Bon, relation ezali parce que aza yaya na ngai oyo ilekaki nga nazwilaki mwasi ya grand frère tozalaki na mboka yeye azalaki na Kinshasa kozala na ye mwasi wana amonaki ye te nazalaki na posa fo abala atindaki maloba epa papa kano na besoin na bala mwasi natindaka memi foto te matindika ka biloko nga nazokende kutika nga nazokende kutika tike yaya pe na Kinshasa atindi pe biloko ya kobala mwasi wana tolata na ye sali mariage ndenge koki kozala po basi ya mboka soka yoki ke mobali aza na Kinshasa azoyoka ke te azokende neti ya lola soki pe ndenge nini me mwasi ayebi mobali te mobali pa ayebi mwasi te. Mais entre-temps, excusez-moi pour nakati maloba te, entre-temps ndenge lobi ke yaya azalaki na Kinshasa yo po ozalaka na Kinshasa na yaya na yo te nga azala na mboka. Ngande musiko mutu ati azotinda kende kotuna mwasi wana kende kosala boye selo bakamarade na ye ndenge bayebisaki ke mwasi nini akozala na respect pe mwasi nini akovanda na ngai. Ngai na ki premier jour, deuxième jour, troisième jour tozobengana kana bafoni siki atindaka mbongo ya kobala mwasi wana koye moko pe na Kinshasa tango babalani nda benga ngai na ye na ya kotika ye na ye na tiki ye azongi. Donc ndenge wuti koloba ke ya tindaki mbongo na mboka po babalele mwasi
yo muto ponelaka ye mwasi wana non ezanga te kala bazaki kobala soki oza na mwana na yo para na nga na oyo yo fo bayeba tata nini aza respect po mwana na ye abala ezalaki bongo ne papa nde moto azalaki kotinda nga nazokende na nga na mwana bitinda nde komaki na maniveau ke babalani na ye kotika ye nga nazongi na ngai ntango papa kufi yaya moni yango keno eza komi mabe po mama amikufela deja ati wana wakovanda epai ya nani meme si mabota mosusu ezali petere ngai yaya naleki kaka abengisi nga na ye tovanda yaya ye kozwa mosala ya kolala ya sentinelle ngape tozotikala. Donc yo ozongaka na mboka ntango okendaka kotika mwasi ya yaya na Kisasa et puis yaya na yo nde moto abengisaka yo na Kisasa ntango papa akufaki? Oui, yaya moto abengaki nga bamoni kuna moto akokika abokola nga seri wana nazalaki na mantirite te aza te nde na ye awa bon toyebani deja keno mwasi ya yaya oyo mpe leki ya yaya tovanda. Wana ozalaki na age nini? Wana nazalaki na 11 ans tovanda na biso ti moto alukaka mbongo te asala ndiso nini bandi koluka mbongo ye mpe azotikala na ye yaya mpe mokolo mosusu azotinda mosusu mpe azotinda te. Papa Zakari ntango sikoyo yo okoli ozovanda pa yaya bandi osala mosala nini? Asala sentinelle na ngilingidi sala sentinelle na ngilingidi azala kovanda kuna mois ayaka ndako te soki amoni moto oyo ayebi kuna ndatinda mbongo na ndako ya kolia konga mpe ntango namoni keno sava nayebi bisika yaya azokende nazokende kosala mpe suivi soki ezali apesinga soki mpe eza pe te na ye. Sikoyo Papa Zakari olobi yaya banda kosala 1 mois abanda kozonga te? Yaya azala kosala 1 mois azazoya ndako te nde azotinda na bato ya yebi wana nga mpe sewana nayebi nano esika yaya azosala te ntango nayebi wana nazokende wana koya na nga wana yaya apesanga mbongo des fois koya na nga nde madame na ye komplike malobaki ete ngai na mekaka yo me yo okomprenaka te nga atuni se nga nabenga ko ser ka oza mpe mwasi aya na biso ya liboso yo oza mama remplaça mama mekaka nga na ndeni bon salaka nga bien te biloko alambaka nalia te tocontinue tosala mpe peut-être 4 jours aye komanifeste yango lokola nga nazolaka yo ozoyoka te yo fo ozala mwasi na mobali na nga na yo soki oyo osimbi te mpona pesi elo poison nakepa papa kolutunga bino papa yoka mwasi ya ye eloko asali oyo ekomi 2e fois papa ayebisi nga napesa réponse lobi nalala lisusu mpe epai yaya te nalali epai papa esika aza kofutela ntongo etani ye mwasi ya yaya alandi nga nalalaki wapi ano nalalaki na nga awa me lelo nabima te naza awa ono kende esika yaya na yo azali abi te nakende te nakendaka pe te avandi ntongo etani nabimi na nga na kopi na ngai kuna apati ya kopi bayebisi nga keno yaya na yo autoleka awa akei ndako nga probleme eza te nga mpe nakokopere na ngai soki akozonga oye ekozala bien soki mpe akolala kuna lobi bie lobi kuna tokutana tovandi tokutanaka mpe na yaya te mokolo yango kape kaka nakutamaki na ngai soki 2 jours esimbi mpona makambo wana madame ayebisa ngai ongana tobota na ye te ntango ekomi 3e fois nayebisi papa ayebi no c'est normal beso bayaka soki omoni yaya azobota te okobotisa mpe mwasi ya yaya eza bongo mpo yaya akobota bano akobotela yango yo leki oyo leki okobotela yango yaya mimi nakobala so babali bango peut-être oyo bana yaya kotikala kobénéficier leo te nga leki mpona kobénéficier. Wana sikoyo eza conseil o papa Kulutu apesaki yo? Wana papa Kulutu apesi ngai nga moni likambo oyo papa Kulutu na mwasi eske baprépara likambo oyo bien te ça va po mwasi azalaka pembeni te esika papa Kulutu alobela yango namoni aka yango bien te ntango namoni azokoinsiste nga na poison nasala nini naye kokweyisa na makolo ya mwasi c'est que alobaki wana mpe makanisi mpe ebotaki
ebota te ndenge nini makanisi fu ebota kaka ntango moto abandi kopesa yo deja mwa elakeli ya kozalaki apoisonné yo eza likambo moke te fo makambo ezala vi mpe eza malamu. Otalaki pe teke wana ezalaki mwasi ya yaya. Nazoyebaka oyo mwasi ya yaya me mwasi ya yaya sikoyo alingi fo tobota nanga mpo yaya abotaka te sikoyo na kosala ndenge nini. Wana sikoyo yaya nano aboti te mpe basalaki combien d'années ndenge ovandaki wana? Wana basi basali ya 5 ans nano baboti te. Wana papa azalaki koloba ngo wana eza faute ya mobali bia ya faute ya mwasi. Bon, mwasi pe nayebi te bafamille pe bazalaki koya na ndako na biso me nayebi te bazalaki koloba nini oyo ya likambo ya mwasi na oyo ndeko na ye moyen oyo yeba eza te. Wana sikoyo makanisi ekoti na mutu na yo mpona mwasi ya yaya bobandi sikoyo boboti mwana liboso. Toboti mwana liboso nano ayebi eloko te ayebi kaka mwana na ye moko ya mibale ya misato ntango tokomi 4e yaya atunaka ngai eloko nayoki yo komobima na mwasi na nga yaya oyoki bien yo omonaki soki omonaki peut-être okotiango na motema me soki oyoki seke balingi yo te balingi nga pe te yaya monaka ngo gano c'est normal sawa. Ntango sikoyo papa Zakari ntango boboti mwana liboso boyo obota mwana mibali kwani motikaki te po azalaki mwasi ya yaya? Okotika soki paske mwasi ntango azotia pression meme ndenge ovandi soki ozotianga pression estce okosala eloko koloba bobanda kosala ngo bobanda obota bana ngo na ndako ya yaya kaka? Na ndako ya yaya kaka na mbetu na ye mpe kaka na mbetu ya yaya te titoboti titokokisa na mwana oyo ya suka ya 5e yaya baye koyebisa likambo wana abenganga atunianga awangana mpona banginga bya awa likambo oyo ekomelinga mabe. Papa Zakari ndenge nini papa Kololo ayebaka vérité wana pe réaction na yo ezalaka nini? Basi bole mitema basoso yo ozosala likambo yo moko pe moto kopanza sango libanda nayebi ndenge euta bango te mpona azalaka sur place te nde koya na nga nde naya koyoka te bana oyo mwasi wana aza na bango nga moto nabotaka bango oyo yaya esalaka ye bien te tanke nga leki na vi mwasi ya yaya ndenge nini yaya penda esalaka ye bien te bon nga pe natali nga be yaya komi boye ndeti liboma likolo mwasi seke eza nga bien te alors seke nga nasali likambo ya bien te esalaka nini mwasi atikali nga nakimi kokima nga be ati ondimaka pe na miso ya yaya? Nandimiko na kondima te ndenge nini mwasi apandisa yango keno nga tobimaka na ye tobotaka bana oyo na ye oyo bana na yo te okosala ndenge nini okokima kaka te okobanga kaka yaya abangi yaya nakei kokende na nga mwasi akendaki epa na bango po esika ya kovanda kuna eza lisusu te yaya abengani ye nde kanda wana nde alobelaka bana mabe donc ya mwasi akei atikaki bana pa nani? Amima na bana kuna epa na nga nsima nango nde yaya abengisi lisusu mwasi keno yaka oyelanga bana tozonga nano mwa moke olobaki mwasi azongaka na famille na ye ndenge nini akomaka susu na mboka? donc ya yebi keno nga mobali nake na mboka te nde alandi nga pe tika alandi nga faye na boya ye na boye ye te donc bokontinuaki bolingo tokontine bolingo ti à la fin famille na ye mpe batianga molunge alobi keno oyo moto obebisili bala mwana na biso moye okotika ye eza te tozovanda ti yaya nde azwaka makanisi ya kozala te bana baya awa nzoka yaya si aloba maloba ya kanda nga nayebi na nga te me baoyo bazalaka bayebi baoyo bazalaka ezalaka réunion basalaka na famille non eza réunion te eza eloko babengi ye mpo aloba kele azala pena sansaka na bima makambo oyo ozala kene leki na kulutu eza te komi so moto aza na kanda alobaka mpe likambo kaka na kanda lobika likambo na kanda ntango totikala na mboka kuna nga moko nazoyokaka bana baokufa nde na tata moko boye ya mokolo anda abenganga kindi otalisana na oyeba bana tule 4 ka boye ya kolandana ndenge nini ngabia nayebi mpe nde batalisaka makambo te otango babandolo ba wana
explication na ye wana na banda kokoka kozongisa muti nde tata wana apesanga bato toke na bango nde nayebaka keno yaya moto alobaka maloba wana bato malamu mpe na vi bazangaka te baconseil ya yaya keno mabe balongo ntango amonaki 4 bakei kosala mwa eloko moko meme misato batikala po baza bana te yaya abotolaki maloba na ye nde totikalaka na jeune fille wana kapeka na mboka atindi transport madame akei nde nabotaki moko baza na mama na bango na foto wana nde landi nde matondo Clamedi wana 4e nde oyo mpe ya moke aza wana ti yaya akanisika obi te leki na nga moye nakokangele motema eza te atindela nga mpe bilamba maga asalaka te me sukali mpe atindaka nga mwa eloko eza keno amonaki moto ya sire epa na nga ekomaka nango nga moto nezalaka na hésitation komona kotindela yaya me mwa ngobo oyo akende olia yango te mwa masango oyo akende olia yango te me occasion ezwami po mpe bayebi yaya bazali ya asalaka na ye tanke yaya abenganga mpe na Kinshasa na ye no eloko eza te biso bayaka tosalaka bongo okangi soso ya pembe na pièce ya pembe opesi yaya mpe apesi yo esili yaya asalelaka ngonga mpe nasaleli yango mpona yebaki natikaki bana na mboka na zongo. Est-ce que entourage na bino ya village bayebi histoire na bino? Bayebi yango bayebi ke nga nabota na mwasi ya yaya bayeba te ndenge nini likambo ebombamaka te po bayeba me koya ya boye bayebi te mpo nga memi nga moko nayebaki yango te mwasi na yo mpe ayebi ke oye Kinshasa mpona kaka keno babengi nga Kinshasa me problème nayeli na Kinshasa ye ayebi te komi nga moko nayebi te ye mpe ayebi te sikoyo na mwasi yango bobota lisusu to boza kaka na bana mibale oyo uti oloba tozaka na bana misato donc bobakisa mwana moko voilà aza wana 2 ans na foto wana mpe azali toyebi te soki nzambe akosunga tokobakisa wana nzambe ayebi soki mpe tokobakisa te nzambe moto ayebi kobota eyaka na force te. Papa Zakari tolanda nanu extrait ya émission tosalaka na papa Kololo oyoka makambo oyo alobaka. Lero na bali ye nazalaki na mosala nakosala mosala ya surveillant nabengisi mwasi na mboka aye lero mwasi ayaki tofandi na ye ataliki mpe nga mpe nabimaka na ndako nakokofanda nga moko te mpo nabengisa leki tobotamaki 3 ya bamibali na mibali mwasi azalaki te nabengisi leki moko atikali na mboka lero leki aye nga nazobima. Obengisaki baleki na yo nyonso mbala moko to ndenge nini? Premièrement nabengisaka moko po bafandaka na madame na ndako bon mabe mpe ezangaka te kanda mokolo mosusu eyelaki ngai ekanda esali nga tobebani na madame tobebani fale na refile akende eyebise soki okei ata mwana moko komema ye te bon tala kaka mpe basi ndenge bazalaka kolo yo ozokende nazozwa bana na nga bango nyonso ya areplike alobi te lobi bana oyo ya yo te eza bana toboti na leki na yo elekilaki ngai oboti na leki na nga seke nga nde nabotaka na nga te eza bongo nalobaka ke en tout cas bana oyo soki nga te moto nasala mbongo mpo na bala yo seke bana oyo bazala en vie. Koyo relation nini otika nango na leki na mobali na mwasi na ndenge bozalaka kala na sikoyo boye otikana na relation nini? À part mwasi leki na ngai ya mobali nde tosololaka
tosololaka ti lelo. Mais pare ngai nde ndenge naza boye soki aza na eloko naliaka ngo te. Olimbisa bango te? Kolimbisa nde nalimbisa po ndenge nalobaka ke nakoki koboma mwasi mpo na leki te, nakoki koboma mpe leki mpo na mwasi te. Nde nalimbisa bango bokende bobota na bino po biloko eza ya ngai nga mutu na bala ya bala ye te. Lokola deja aboti de bana seke nalimbisa bango. Papa Zakari, oui. Na ndenge olandi ndenge ndeko na yo yaya na yo papa Kololo azoloba réaction na yo ezani? Réaction na ngi kozala nini? Pasi eza kaka parce que yaya même si afungoli ne mutema ebaki douleur na mutema esilaka te. Ozoyeba mimi mutu olobi ke nalimbisi yo kolimbisa wana balobi ke eza pe kobosana likambo te. Non, normalement même si alimbisa nga po asalaka ba acte akoki kozala kene sino elakisaka ya boli po atindaka nga mwa eloko po nyonso eza ke no me bilamba nalati ye ndatindaka mpo na mboka magazi ezalaka te. Ye ndasombaka atindaka nga meme sukali soki azwaki atindi meme boye meme mafuta meme nini azosomba. Ali kolimbisa vraiment alimbisa po amale do asalakisaka kisesengo ne nanga leki na ye. Meme mwasi wana bilamba alataka maputa ye ndasomba atindelinga nga moko kosomba eza moke kuna me ye nde koto eleki so na sansi wana. Oza na regret na likambo oyo eleka na vie na yo? Regret ezangaka te. Regret ezangaka te. Malgré yaya kozwa mwasi ya nga leki te me biso nakeyaka na biso ezalaka ke nga leki na kozwa mwasi ya yaya. Donc regret ezalaka nde wana parce que yaya sepelaka te nga moko mpe mpona yebaka ke na motema nanga ke nasala mabe liboso ya yaya. Tosenga na bolimbisi yaya mpe asengi nga mpe nasengi nayebi ke na kati wana problème eza te. Conseil nini okoki kopesa bato oyo baza na basituation lokola yo mpo eyela bango te? Te bazala mayele etanke mwasi aza ndoki po soki ngai na ndenge na ngai kosala ngo te me ntango mpenza ngai nalandaki maloba na ye ya kotiela nga poison nde nakoyesamaki. Bango bao bazolanda ngai bie bazolanda biso nde na mission oyo bakeba kovandaka na basi ya bayaya basi mosusu bakotisa malere na famille ya bato surtout ke mwasi nga naza na ye ti lelo nazalaka soki kaka nakanisi eloko wana esalaka nga kaka bien ti. Donc ovanda na ye par contrainte? Navandaka ne kaka telemaki nayebaki ke lokola ke ngai mutu na ye kobebisa libala na ye sasala nini mpo navanda na ye soki otiki ye boye eza pe bien te koloba na ye wana ye kolanda ngai tovanda ne me kovanda ne boye meme si asaleli likambo meme asaleli likambo te kotala ne boye soki etouche nga na motema nayokaka ngo kaka douleur. Question ya suka Papa Zakari, est-ce que oza heureux ndenge ovandi na mwasi ya yaya na yo? Dia atikala lisusu mwasi ya yaya te yaya asokola ne maboko apesa ngai ye asokola maboko apesa ngai ye. Oza na esengo? Esengo ekozala te mpona nini? Esengo ezali parce que likambo soki eleki eza pe na moto oyo amikitisaka yaya amikitisi devant ya nga leki mpe na mikitisi liboso na ye eza mbongo na biso moko yaya abala ya mwasi wana ndapesi ngai nde naovanda na ye. Na koyoka yo na bolandi nyonso opesi faute pa mwasi yo oza na faute moko te na likambo yango? Non, mwasi aza mabe nga mpe naza mabe. Ngai nakoloba ke biso misato na papa na nga na mwasi toza mabe parce que soki papa afongola nzela te nga nangaki koyebetela yaya lisolo yaya alinga kocomprendre mais papa ntango ye asire nga
ngape na bangi liwa ngabe lokola le papa ndimi yango seke likambo soki na sali yango eza malamu nde nasalaka likambo wana toboti na mwasi ya yaya. Papa Zakari, biso tobengisaki yo awa mpona émission oyo. Est-ce que okutanaki déjà na yaya? Okutanaki na yaya, toyambanaki na yaya na ntongo ya lelo te na lobi na poko. Tofandaki na yaya, mais eloko na regrete yaya santé mpenza eza bien te. Vraiment fo kosolola na nga na ye eza mpenza te, condition ya maladi. Nga mpe nayaki na mbongo te, nao regrete nzela nayaki ya mbangu nakanaki yango te, naye kokota yaya position mosusu esalangaka mabe. Do yango omoni ke meme batatonage oyo na yango eloko na raisonne makasi eza yango wana, parce que ye nde azala na boyebi na misato tozalaka wana, yaya na biso nde azala na boyebi koleka oyo mosusu nga nalandi. Donc pema wana nazomona ke esala ye mpena bien te. Si toyeboye naye kaka bona matata nazalaki kotala ke peut-être akokufa na miniti yango bien nini natungisi ye makasi yaya koyoka nga nayaki o bien nini komona nga nde bandi pema baobi te. Pema oyo nafetaki kana pema oyo biloko oyo balambaki na bafeti oyo nga nalia yango te. Nazolalaka libanda na ndako nakowakaka te. Naye kotungisa ye eza te nga bembo sava nga nabimi moke retour na kozongela yo, mais naza 4 jours awa te, bien une semaine te. Abi ça va soki oye comme ça omona ngai nayeba nini nakoloba liboso na yo. Nde maloba yaya apesaki ngai eza yango. Donc si je comprends bien, en quelque sorte, moi c'est asepelaka na yaya na yo te. Ya sepela na yaya te. Mimi nde tozovanda na biso tovanda, mais kanda mpe ezangaka te, mais soki oyo tutani alors osanti eke te soki yo te nga peut-être vi na nga mpe kozala boye te mpo Kinshasa na mboka eza différent. Elota makambo ya mobondo ezoyinda meme ntina natiki bana bon raisonnement na ngai eza kaka bien te de oyo nakutani natiki naye kokuta, donc ntema na ngai eza kaka bien te. Oyo mobondo bakota na ndako na zamba siko nayebi te kotika bana nano na niveau nini. Minga natiki bana ka lolenge wana. Siko esika bozovanda po lobi na bana famille, esika bozovanda na village ni. Bozovanda na Ndolo Mpangi. Mpangi eza wapi? Eza tupe na Madiuka, ukoti popo Madiuka. Wana village na biso pe na Madiuka pe na ya normal. Popo dona popo na biso 20 mètres. Wana na province ni. Tozaka na kwangu. Na kwangu. Ba mobondo baza kuna. Mobondo kuna bango baza kuna, donc nakoyebiso ke ba village nyonso tina sikati ya cité bango bazali. Bango bazosala o nyonso bango balingi yango bakosala. Yo oza na nini okoloba? Mimi ba chef de village aza na eloko koloba te. Po ndenge yaza wana kobete mbele ekozwa ete kobete aka boye ekozwa ete soko aningisika elamba alobi kolonda eloko eza te. Soki chargé do ya policier entre bien ne ya fa d'essayer kosila me ya tikali kokoya te. Yo meme abete meme mbata okwe. So kokufa pe okufi soki pe nini soba kokunda pe bomoyewe bakundi yo pe baleki. Me yo ozotala boye bana nini okoloba na bango. So baza kuna makasi eloko nanu ezobangisa nga makasi lisusu eza yango. Merci papa Zakari Kololo na ndenge o accepter invitation na biso o se déplacer o yeti awa pona kopesa biso version ya histoire o etali yo na yaya na yo. Pe merci na bino balandi botali émission oyo na kosenga na bino boyeba na ko eni bo partager pe botikela biso ba commentaire na bino na se ya émission oyo. Et sur ce point, n'oubliez surtout pas de vous abonner, car ceux qui s'abonnent et qui encouragent biso pe équipe Mobimba afin ya ko produire les sources ba émission oyo ezo ko édifier ezo ko fortifier batu oyo bazota la biso na moment oyo na ko yebisa bino à très bientôt.